mbote, na tata mbote, na mama mbote, na elenge mwasi mobali oyo, ozwami na mokili mobimba. Je suis très reconnaissant. Tika ete nzambe apambola yo apambola pengai. Tika ete nzambe apesa yo solution na ba problème nyoso oyo ezali kotungisa bomoi na yo. Libota na yo pena libota na ngai. Nzambe na ngai olingo na yo. Emission ndinga mbote en oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya jeudi le 23 mars 2023. Mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie pe na Europe. Papa mama maloba na nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai nyonso ya mokili ekoleka, kasi liloba na nzambe yango nde ekotikala seko. Eske osi ozali batisi na kombo na Yesu Masiya? Eske osi ondimela kolo Yesu Masiya? Tango na bomoi eleki na mutuya lobi ekoki kozala trotar. Papa mama, introduction na ngai ezali boye. Ezalaki na mwana mobali moko boye, papa na ye na mama na ye bakufa na accident, po ete babandaki kona kosombaka batono ya mafuta, kasi mokolo mosusu basalaka accident bakufaka. Ye mwana mobali wana atikalaka na baleki na ye misato via pasi pe batanga te. Utata na mama batika iko tangisa bango te. Na karti wana bakoma kiko seka bango, bakoma kiko mona bango bato pamba, bakoma kosalisa bango musala, bakobenga bango memi zero eri yaka kusukula basani, yaka kusukulanga mutuka, yaka uchanga siraj, babana kiko mona bango bato pamba. Kasi mokolo mususu mwana mobali oya lali, ayoki mutu moko azali koloba na ye kende koluka elongi na nzambe. Okomona nzambe akosalela yo makambu ya minene oyo ekokamwisa batu, pe nzambe akoniata baini na yo. Ndeko na ngai, pembeni ya ndako na bango ezalaki na eglizi moko ezalaki wana seminere ezalaki. Mwana mobali oyo akendaki na lombango kuna na eglizi wana akomaki kobondela. Ezalaki na frere moko autaki poto, ayaki na groupe électrogène moko boye papa mama ayiko pesa don na église. Mbala moko batu babaniko kuka kudemare groupe électrogène yango te. Frère oyo auteki nango poto alakisi mwana mobali wana alobi yonde mutu okodemare yango yako tala tala esike ezalaka komande nango bachango awa na pine. Alakisi alobi oyo edemaraka kaka na komande na telekomande tango meki boye esimbi. Papa mama mwana mobali oyo tanga zuimba na korali, ayoki muninga na yaibisie na zui revelation ozui musala ya lobi eh nga mutu na tanga na ngate sava probleme te na yambi yango na kombo na Yesu Masiya. Lobi nango papa mama azalaki na grand moko boya ya kartia bana kotambolaka na ye. Grand wana ye atanga azalaki licencié, me grand wana azalaki impoli kofinga baboti na ye koniokola baboti na ye. Tango grand wana ayoki keno bazuluka batu na musala, en tout cas ayebisaki peti wana yo zwa zwa godi otokene mwana mobali wana po bamesana kokumbisa biloka boye bazwaka ye itilite papa mama bango wana bakei. Tango bakomi na kompani wana ayebisi yo stikala libanda awana godi oyo ye mutu wana se presente akoti na kati bayebisi mundela ayebisi test ezali awa ezali kaka kodemare groupe électrogène wana soko kokiko demare yango uzi musala awa eza makambo te ya ba papi awa eza makambo ya ba etidi te. Atuni bango nanu salaire combien bi salaire za $3,000 bi eh oze loko pamba te. Papa mama yake kuna lokola mona ki ba bouton afina afina ezo simba te batu nyoso oyo bakota ki kuna papa mama po basala test bazwa kite. Mbala moko sécurité wazaina porti amoni mwana mobali wana
alubi ozo sala nini abi yoko kota na test tete abi na kokota mbala moko peye mwana mobali oyo grand wana za ko bima alubi tokende na biso abi o tika nga pina sala test abi ozo bazo papa mpa mwana sala test kuna bima tokende zoba ya bitengana komeka nzoto papa mama tangwa kota kiboye ye mtu yasuka ko sala test mundela alubi kende ko demare groupe électrogène wana papa mama tangu akeboye amoni orke groupe électrogène oyo mwana mobali oyo autaki na ngopoto yango wana akeka kaboya comprendre abendi kaka telecommande wana ndenge zalaki na pine wana ndenge bomba mana na pine na panzi ya pine abenda ngoboye tangu demare boye groupe électrogène demare bazuye na musala mbala moko garçon oyo grand wana libanda akumu kobenga ye imbécile yo uza ndoki na kubomisa yo okomona yo uza ndoki suki na yebaki mbele na tika kiyo papa mama mundele azuye na musala yende abanda kusukipe na groupe électrogène wana tipe na ndako mundele abanda kusala pe ba acha ya compagnie en tout cas via mwana mobali oyo shanzaki asungaki bandeko na ye papa mama maloba na nzambe ekomelio ekomelinga itokotanga yango na Romain 10:13 solo moto nyoso oyo akobele la kombo ya nkolo akobiki sama kasi ndenge nini bakoki solo kobele la Yesu ki bandimeli yete pe ndenge nini bakoki solo kondimela ye soki bayoki na nusango na yete pe ndenge nini bakoki solo koyoka sango na ye soki moto ateyi bango te ndeko na ngai nzambe azali na bomoi quelque soit situation nyonso oyo ozali kotraverse na yango papa mama kobanga eloko moko te nzambe to nzambe azali maître ya circonstance pe ya temps ndeko na ngai nzambe asundoli yo te na bapasi na yo tika batu bachola yo tika batu bafinga yo bien aimé nzambe oyo tala esika oyo abanda na yo tala esika oyo azuela yo oleki kutu na ba difficulté moko oyo ya minene papa mama ya bapasi tango mususu banzela wana to babisika wana batu bakufa ya ndenge na ya ndenge kasi nzambe oyo abatela kiyo ebongo esika oyo yo komi pona mwa epreve oyo obande ozwa kolekisa papa mama eske nzamba koki kosundula yo nzamba tiki yote ndeko na ngai esengeli ondimela kolo Yesu Masia zala na elike na nzambe oyo akobongola makambo ya bomoi na yo ezali likambo ya temps papa mama oyo kiyo moko solo moto nyoso oyo akobelela kombo ya nkolo akobikisama ndeko na ngai belela kombo na Yesu Masia okobikisama yo na libota na yo nazali korasire yo papa ndimela nzambe oyo oyo kiyo moko kasi ndenge nini bakoki solo kobelela Yesu ki bandimeli yete ndeko na ngai ndimela kolo Yesu Masia pe ndenge nini bakoki solo kondimela Yesu ki bayoki nanu sango na yete papa mama yo oyoki sango ya Yesu Masia ye mutu asekwisaki Lazare papa mama ndimela nzambe oyo akobongola makambo ya bomoi na yo ndeko na ngai kotala esika oyo yo ozali te kotala te maboko na yo tango mosusu oza na eloko na maboko te eloko kaka eza na motuya papa mama oza motuya nzambe akuta kondima kati na yo molimo mosantu tango akokita akuta nde kondima kati na yo papa mama makambo ebele kobongwa na bomoi na yo bato bakokamwa oyoki yo moko pe ndenge nini bakoki solo koyoka sango na ye soki moto ateyi bango te papa mama lelonga nazali koteya yo na tango oyo maloba na nzambe komeli yo ndimela kolo Yesu Masia akobongola bomoi na yo papa mama ndeko na ngai oyoki yo moko yoka na Matthieu 7:7 balobi bosenga pe bakopesa bino boluka pe bokomona bobeta ekuke pe bakofungolela bino ndeko na ngai soki yo mwana na nzambe papa mama osengi papa mama yeba ete bakopesa yo yo mwana na nzambe soki oluki papa mama okomona yo mwana na nzambe soki obeti ekuke papa mama bakofungolela yo eza na eloko moko te oyo ekokangela yo nzela meme kutu bacheli yo papa mama ba barrière ya ndenge na ya ndenge ndeko na ngai ba barrière oyo banguna bacheli yo ekokoma marche pe yango nde yo okomatela
pour okoma na nkembo ba barrière wana ekokoma faveur na yo papa mama banguna tango mususu bakoloba to salaki erreur il ne fallait pas to cha barrière wana nzambe azali na bomoi ayebi ba pasi na yo tala mwana mobali oyo baba nako mona ye mutu pamba po atangate nde konangai meme kutu otangate eloko zali mutu ya ezali ngolu kasi papa mama na lobi teke utangisa mwana na yo tete kotisa mwana na yo kelasi ayeba penzela ya nzambe nde konanga nzambe atika kamoyenge benete promesi oyo nzamba pesa yo papa mama suka suka akokukisa yango tango mususu ozana bana te ozali kobota te ozali kolela tango mususu ozali koluka musala ozali kozwa te tango mususu ozali koluka visa po o voyager ozo voyager te tango mususu papa mama ozali koluka eloko songolo ba projet na yo ozali kosimba te nazali koloba na yo nzambe azali na control ya bomoi na yo akopesa yo oyo ozali na ngoposa eza makambo ya ngonga eza makambo ya tango koyoka biloba loba ya batu te ba kodekourager yo papa mama yo kitingama na nzambe oyo akobongola makambo ya minene na bomoi na yo ende konangai nzambe azali na bomoi asundoli yo te na bapasi na yo zala na elikia na nzambe oyo tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na yawe emission ndingambo te en oya uti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris soki nzamba kolinga ngai na bino tokokutana na ba emission mususu nzamba pambola yo apambola pengai abatela libota na yo abatela pe libota na ngai bye bye.